sango malamu oyo na ngomba ya 11h na wenze oyo toyebi ete malobeza na mokanda ya eroi chapitre 18 verset 1 teme ezali sur l'ordre de qui vous marchez, na mitindo ya nani yo otambolaka. Nde balobi ete les jours s'écoulaient et la parole de Dieu fut adressée à Élie à ce moment. Il dit, va, prends-toi devant Achab, je vais faire pleuvoir la pluie. Et tout le monde était, c'est que na kati ya mboka wana mbula eza konoka te. Soki mbula enoni te ezalaki mpona nini? Parce que ezalaki na tembe moko entre bato ya bala na nganga nzambe ya bomoi Eli. E po balakisa monene ya nzambe oyo bango bazali kondimela bazali kosalela nde batiaka tembe. To omoni te nganga nzambe ya bomoi Eli alobi te po bondima te ngai Eli naza na nzambe ya bomoi, nzambe ya solo, nzambe oyo aza na nguya nyonso. Na kati ya mboka oyo ya Samari banda bambula misato mbula ekotikala konoka te soki ngai Eli nalobi te. Esoki Eli akomaki na maloba ya bongo, Eli azalaki siri na nzambe oyo ye asalelaka. Eli azalaki na kondima na nzambe na oyo asalelaka mpo abeki ete nzambe na ye aza nsima ya maloba na ye. Nzambe na ye akolinga teke maloba na ye leka sans effet sans ke ekokisama mpo te lokumu ya nzambe emonana mpe epesamela kati ya bato ya Samari mpe monene na Eli emonisama. Bato ya Samari bato ya bala bazali kominimize nganga ya nzambe Eli. Me lokola nzambe alingaka defete te, nzambe na biso azemba badefete mpe nzambe alongolaka badefi. Dieu qui ne veut pas de défi, nzambe alinga te baminimize ye, baminimize basali na ye. Nde omonaki yango wana akomisaki maloba ya mosali na ye Eli banda mbula misato mbula enokaki te. Me kasi na mbula oyo ya misato mpo ekoka esila nde maloba ya nzambe eye kopesa matoloba na moto oyo ya Eli koloba ete Eli kende epai ya Ashabe ekunanga nzambe nde sika nazali konokisa mbula. Nde Eli ntangoki maloba ya nzambe ndenge wana epesi Eli makasi ya kotelema mpe okende liboso ya Ashab mpo nzambe na ye moto atindi ye. Endeko molinga mikati na nkolo, soki tolingi tosala bahistoire malamu na kati ya mokili ya masumu oyo na nzambe totambola kaka esika nzambe azali kotinda biso. Ndenge omoni kene Abraham mpe abengamaki tata ya bikolo mpo te Abraham atambolaki na kotosa mpe na kotia kati na misala oyo nzambe azalaki kosenga na ye. Donc totambola kati na badirectif oyo nzambe azali kopesa biso oyo azali kotinda biso tokende esika nzambe azali kotinda biso tosalela oyo nzambe azali kozoloba na biso tozala kati ya sous ordre ya nzambe kasi ordre ya bato na mokili ya masumu te. Ata bato bamoni biso moke bamoni biso pamba eloko eza te, mais la chose importante keno biso totambola kati na ordre ya nzambe, tosala ordre oyo nzambe azali kopesa biso nde tokomarke de bonnes histoires na nzambe oyo. Lokola mpe Moïse, so omoni Moïse kati na Ejipito alakisa monene ya nzambe esipe nzambe atombola Moïse apesi ye succès alakisa ti ya solo moi Dieu de Moïse je suis un Dieu complet, je suis un Dieu qui ne laisse pas les prières qui me sont adressées par mes serviteurs et je l'accomplis. Nde omonaki na kati na kotosa ndenge nzambe abaki na Moïse kende na Ejipito kende kuna kobimisa bana na ngai bazali kati ya bowumbu na kotosa ya Moïse ntango akomi kati na Ejipito nde nzambe asalaki nyonso leno akumisa nkombo ya Moïse monene kati na bato mpe na bato ya ntango na biso toza mpe korapele makambo ya Moïse. Ezalaki pamba ezalaki parce que Moïse aussi atambolaki na kati ya ordre ya nzambe azalaki na botosi na makambo nzambe alobaki na ye yango nzambe apesaki ye supériorité wana. Tomoni ete bato ya bala bazalaki kosala ordre ya banzambe na bango ya baprofete na bango oyo bazalaki kosalela bikeko. Elokola ekeko elobaka te, lokola ekeko epemaka te, emoye
ekozonga te. Naza sirke na kati ya Samari mpe bato basambelaka mpe bazalaki. Mpe bato basambelaka nzambe ya solo bazalaki. Bato basambelaka mpe nzambe ya lokuta bazalaki. Me eloko ya moto tomoni ete ndenge eli alobi keno soki ngai nalobi te mbula kati ya mboka mpe oyo konoka te. Seke kosambela mingi elobi nango eloko te. Me eloko ya moto ya kati na biso bana ya nzambe ezali liboso kotosa makambo ya nzambe mpe kobanga makambo ya nzambe kotia yango na mosala. Ntango tozala makambo ya nzambe na mosala tozobanga nzambe nde balobi ete no mwaje ya nzambe akozala nzinga ya bato nyonso bazali kobanga ye. Nzambe kopesa supériorité ya bi je vais te donner la supériorité si tu acceptes ou tu observes mes commandements et tu les mets en pratique. Elokola ndeko na biso Eli aza kotosa makambo ya nzambe mpe aza kotia yango na mosala yango nzambe apesaki Eli supériorité ayoki losambo ya Eli. Bref, Eli akobaki na fungola. Ntango alobi ete na kati ya mboka oyo mbula ekonoka te. Alobi yango na mabele me kasi likolo eyoki maloba mosali na ye Eli mbala moko likolo mpe ekangaki mbula. Bandeko bosala keba na basali ya nzambe. Komona mosali ya nzambe moke te. Aza na mobali na yo, aza na mwana na yo, aza na ndeko na yo, leki na yo, yaya na yo, papa na yo, koko na yo, ndeko na ngai, kominimize mosali ya nzambe te. Parce soki akomi mosali ya nzambe ezali ye moko amiki te me kasi nzambe nde aplace azala mosali na epote na ntina na ye ayeba kobikisa mpe kosele kati na nzambe mapam. Ya motu ezali keno toyeba kaka ata biso basali ya nzambe kotambola kati na ordre ya nzambe. Nde na tite molobe te na ordre ya nani oyo ozali kosala makambo ozali kotambola. Ndeke soki bomoni nga na wenze oyo na ngongo ya 11h ezali mpe pamba te. Ezali moko ya maloba nzambe alobaki na biso yaka dimanche na 11h. Soki bomona na biso kotia sango malamu na babalabala na bawenze na bacarrefour na bisika songolo bakala ezali pamba te ezali mitindo Yesu Kristo apesaki biso. Nakoloba ete allez au monde faites jamais disciples. Si les pharisiens ne veulent pas que vous prêchiez dans leur synagogue, sortez dans des rues et allez dans des carrefours. Ndio mwana peta nyonso toyaka mingi na babalabala na baveni na bakartier na bawenze na bacarrefour mboka tokokisa miso oyo mokonzi na biso Yesu Kristo apesaki biso. Elokola kati ya miso yango nde alobi ete no okende kotia bato sango malamu na kati na mokili ya masumu ngai nakei epai ya tata nakebongisa esika nakoya kozonga mpe kozwa bino. Alors na kati ya ordre ya bongo nde omonaka biso basali na ye bantoma na ntango nyonso toya kati na mokili ya masumu kosakola mpe koyekusa bino mitindo mpe baprescription oyo mokonzi Yesu Kristo alobaki. Mpo na ntina keno moto na moto ayeba kobikisa mabomoi na mokolo Yesu Masiya akozonga lisusu. So toya koteya toyaka pamba te. Soki Eli ayaki liboso ya Shab ayaki ye moko te. Ezalaki nde nzambe moto atindaki Eli kende epai ya Shab mpo te nga nzambe nazali konokisa mbula. Lelo oyo ozali munganga nzambe ozosalela nzambe na ordre ya nani? Nani apesi ordre ozala nganga na ye? Nani apesi ordre otongela ye eglise? Nani apesi ordre obima na balabala okende kotia sango malamu na bafigiri? Etango tokotala maloba nzambe na nzela mosali Moïse abi ete vous ne ferez pas des images taillées, vous ne prosternerez pas devant les idoles, vous allez me servir moi seul Dieu, vous allez me prier une fois par semaine, vous travaillerez 6 jours et le 7e jour sera mon journée. D'où vous venez tous dans ma maison pour m'adorer et me donner des sacrifices. Ezali ode nzambe apesaki biso. Mais kasi otomani kati na biso tokomi koya atia sango malamu na babitunga ya mambongo ya baofrande. Tokomi koya atia sango malamu na babikeko na bachapele na bafonte ya baprofete na biso na bakingo. Alors ordre wana nani apesi biso yango? Ezali ordre tozie epai na nzambe to ordre tozie epai ya Satan to ordre biso moko tose place ordre na biso mpo te bénéficie na
sacrifice to kobenefise na moto kito na offrande ya bana na nzambe. Parce que tu dois te glorifier de la gloire de la nation. Pour Bible elobi yango. Un sacrificateur de Dieu doit glorifier de la gloire de la nation. Donc il faut s'enrichir la richesse de la nation. Mais ma Bible non. Si vous voulez s'enrichir, Dieu nous a dit, venez devant moi tous les jours du dimanche. Mais on a dit ce comment pendant lundi dimanche, porte d'église ouverte. Alors, mitindo wana, nani apesa biso yango? Est-ce que tazo sala makambo ya bongo? Tozo sala kati na kolingana nzambe, tozo sala kolingana nzambe te. Est-ce que na mokolo ya suka, nzambe kawa ya biso kuna basai na yo tozo sala wanga na biso? Po, Yesu dire non. Na mokolo ya suka, na kobenga na batomi kati na ekuke ya bokonzi. Elobi teke moto nyonso bela na Yesu yende akonda bokonzi ya tata. Mobele moto osala kolinga ya tata yende akonda kati na bokonzi ya likolo. Kotomi tala biso moko atake basali ya nzambe, atake bana ya nzambe. La façon dont nous marchons en obéissant ou en observant la principe ou les pratiques de Dieu, ou nous marchons sans observer les principes ou les ordonnances que nous a prescrit Dieu dans son serviteur Moïse. Ozamba pesa moto supériorité esengeli moto atambola kati na kosala oyo ezali kolingana nzambe. Moto atambola kati na nzela nzambe azali kolakisa ye ndenge alakisaka Abraham longwa kati na mokili kende mboka ya Kana mpona na kopambola. Et Abraham apambolamaki pamba parce que Abraham avait la foi et l'obéissance. Donc ce qui est important oyo nzambe alinga mbona kati na ngai, la foi, l'obéissance et la mise en pratique de ses prescriptions ou de sa parole. Et maintenant, Dieu va nous donner la supériorité comme il a donné aux autres qui nous avaient passés. Et ça dit pas maté. Donc, on rappelle non. Baye Koli, qui va s'en acquitter quand vous êtes dans mon kilo masumo, et ça qui pas mal répondre à mon tosi. Quand vous même avez dit, mon bon, on va te cacher à Jérusalem, bon, ça a aucun bon dans mon moli monsanto. Parce que quand tu as mboka ya ngone ngombe, ngombe suko suko bana taki moli monsanto. Donc, ceux qui baye Koli, balata ngoya moli monsanto, et ça qui pona kotosa na bango makambo bokonzi Yesu Kristo mwana nzambe, alobaki na bango. Donc, botosi eleki losambo na nguya. Komiki disa liboso nzambe, eleki losambo na makasi. Bato bafingaki Noe. Yo moto ya kwiti boye, yo Noe makambo ozo bosi yango wapi. Longwa kuna lokuta na Noe moto ya kwiti. Mezoka Noe, azo bakati ya bato makambo ya malamu makambo ya solo. Zoka Noe, malo banzambe na epelema ina moto ya Noe, sala masuwa na azoboma mokili. E bato oyo, nzamba na ina moto ya bango te, bandimaki te bamolaki Noe moto na lokuta. Metango mule komi onoka, bamoni ya solo, bayo kobeta mbango na ekuke, Noe fungola, tondimie tozali mwana ya nzambe, tondimie tozali mosali ya nzambe. Metango Noe alobaki na bango, bandeko, bazwaki makambo yango na maseki. Eza pe ndenge mokati na biso na Kongo ndenge ewe yotamasa mwana mokati na bino. Kolobete, malope ya nzambe kati na biso, ekomi mina matoi kolobete ya solo, toya kati na Kongo, totongela nzambe, eglise na ina kombo ya, eglise ndako ya bokango na mi, eglise de la libération. Ezingi na moko, aya na nzete ya kita kati ya ngomba, na libaya na ye po totonga ndako ya nzambe, po te nzambe iba, kokango na biso. E bato mingi kati na mokili masumo pe bakoloba te makambo tozali koloba ezali ya bele ya lokuta. Me nzoka nde maloba toloba oyo tozwi yango na monoko na biso te, me nzambe nde moto ati mpe alobi kati na matoi na biso. Yango atindi biso mpe toya koloba kati na bino po te ozali moto zama ninga sana makambo nene kati na mokili masumo. Mais qu'est-ce qui te marque? L'obéissance, la foi et l'humiliation et la mise en pratique des paroles et que vous écoutez dans la bouche de ses serviteurs. Allez dans le monde, n'amenez rien, ni l'argent, ni des vêtements, ni des chaussures à les meubles, sauf tu vas porter que ton verge ou ton bâton. Mais toi que tu m'as masumoyo, n'a pas bikeko, n'a pas bitonga bambongo, n'a pas figi songolo pakala, pour te servir Nzambe. Est-ce que l'olenge otambola wana, Nzambe ya bomoy, akopesa biso pe supériorité? L'obéissance vaut mieux que la prière. L'obéissance vaut mieux que les offrandes. Kopesa makambo eza mabe te. Mais l'offre eleki
makasi liboso ya losambo ya mabonzo ezali nde kotosa mpe kotya kati na mosala. Bato mingi ozomona lelo mwana koma kuluna azokende koyiba azokosokisa baninga paske baninga batindi ye. Et dites que non, la Bible dit que non, maudit soit l'homme qui est confié à l'homme, maudit l'homme qui se confie à son ami l'homme. Alakele mabe moto nyonso azomipesa bameti na makasi na makambo baninga bato bazali kotinda ye. Mais béni soit l'homme qui se confie à Dieu. Donc on a dit, Élie était béni parce que Élie se confiait à Dieu. Et les gens de Bala, c'était maudit parce qu'ils se confiaient à eux-mêmes. Na ordre ya nani yotambolaka? Otongi église, nani asengi yo? Omoni église ya Nzambe kati na mboka na Israël, obengi église ya Nzambe ya Salomon. Si Salomon église wana, Nzambe abelisango, Dieu a dit quoi? Salomon, comme tu m'as construit une maison de prière, voici maintenant moi Dieu, j'aime ton maison et je la bénis. Et tout homme qui va entrer dans cette maison avec ses problèmes, je vais lui donner la solution. Parce que c'est moi Dieu qui t'a demandé de me construire une maison de prière. Et maintenant, j'agrée cette maison, j'ai béni cette maison. J'ai dédié cette maison comme ma maison de prière. Est-ce que l'église a tombé dans Zambé? Zambé a dédié à Mogenda Kuna Losambo. Est-ce que l'église a tombé dans Zambé? Zambé a 50 ans tombé dans l'église. C'est pour ça qu'on est dans le Congo, il y a beaucoup d'églises, mais les gens ne parviennent pas à bénéficier des salis. Par contre, il y a beaucoup de parce que ces gens-là, ce n'est pas Dieu qui les a demandé de lui bâtir des maisons de prière. C'est l'ordre de qui image. Jonas, longwa awa kende na mboka ya Ninive. Kuna namoni batu ya Ninive babeleki makasi. Kende otiasa malamu kati na mboka batu babika. Soki batu ya Ninive babika bakombo ekota mokolo ya suka batu ya tango wana bakobika pamba te paske mosali ya Nzambe Jonas akoma ekati na esika wana. Tala tango achaki bozoki botosi alingaki manzambe na kati na ebale. Nzambe asalaki nini? Nzambe atiraki mai pe mopepe kati na mai ningisaki masuwa pote masuwa edinda. Suka bazwaki babwaki na mai. Mais Nzambe ya bomoi atindaki mbisi ya mai pote ameleki na komisi na destination. Ndeko totambola kati na programme ya Nzambe. Tozala malamu mingi. Et Dieu va nous donner la supériorité. Bato nyonso